Na pasi aya tala libota esundola ngai ponga na zangi sembongo mbatali lelo nanga baboyi kotala lobi nanga soki bafiliste bandimaki nzambe na davide bamonaki davide abomaki Goliata soki basakoli ya bala bandimaki nzambe Eliya soki tondimaka kombo na Yesu Masiya otomonaka kombo mosalaka likamwa soki bakufi na nyako ndima nzambe na yo bakufa te basekaki bomoi na yo mpo yo ozanga libala tala babokilo basundola yo mpo yo ozanga kobota bapesa yo bakombo ebele yo mela milangi bakufa te okino bakomona osali libala bakufa te okino bakomona yo lati voile yaya bakufa te okino bakomona oboti mapasa soki bakufi na nyako mona fiancé na yo bakufa te Nati okangeli ngai elongi lelo mposo mobimba ekoki ngai awa nakolia te susi na motema na ngai likambo yebisanga nini nasala koko akufa tika ngai na yo namoni olingi obosana malogola esifika soko permettre la kaka esili nango posa na ngezaka yango wana deja nasengi opardon nzela mongwana esika tokomi awa nasengi yo pardon oyo nyonso elekaki ndenge nadeseraki yo masiko na bi nazongi mwasi malamu oyo na osepedition na bi pesanga ton merci pour reconnaître mabe na yo mais omoni baloba eloko moko meta mpuku akufa na biloko ozongela eloko oyo deja nasi na bika nazongela ngo lisusu non nayebi te turo surtout lokola nasali mwa écart oto mosusu ngai na yo tozosangana esu te nayebi te ya provision oyo mpe nana kokuta mpune kozala ya niveau nini ebi naseki mpona yebiso te oza desu te oza desu te banda tobandanga magini nango oyo osalinga na oza desu me nga sikoyo nasengi yo mwasi na yo asengi yo abi yawe so omoni kaka esanga pa omoni mpe na pe soso na comprendre obe yo ozosinga nga ke nga na yo tosangana eya mabe te na raisonné parce que oyo ta mosusu nakoya kozwa comme conséquence ya motu makasi na ngai eloko nasi na tika nazongeli donc nasibira oza desu te nga mpona oyebiso te nazomosi nazwi mayele tala ndenge oza mwasi kitoko baokakola yo wapi sikoyo yango tema mpo oyobi kaka wi nazokende pa flashe mpona ide boye ozwi alekia osengi mpo oyo esenurba ebonga kotaki na ide na ote yanga notikala na ide na bolingo te bolingo nde ebenzi yo olata bonga mpe ebenzi nga na lati
otinga manga boy kwani. Neta, ozanga bande kwa mibali tote. Baba ya mibali. Bayana nga libatu maswala wana nda tunodo kumasulu. Okay. Na oyo akoma yana nga akoma papa. Elo sikonga na ngina loba yo foza na mawana ngai po ngai pe naza pe ya baleki moko boy bazana posano na ya vie na nga. Zomunga toza pe na régime alimentaire moko te po tokabola moko naza nango. Il y a Karine à combien d'années? Pas 5 ans déjà. Karine, on calcule bien. Non, il y a 5 ans. Hein? Il y a Karine a sali 5 ans de mariage au bout. C'est normal. Il y a Karine pas à Karine tout le monde. Oh, ma fille, chaque moment qu'elle a colomé bazina. Tika là au salon monté. Mais tu les lois Karine on ça 5 ans au bout de tenir les qui. Donc au niveau de la Karine depuis 2012. Oui, depuis 2012. Bah c'est va vacances, bah Simon il quel les nions on a qui va Rebecca va tu va aller jambo. Mais Karine a oublié. Ah oublié ma casse. Makasi papa eloku to benga nga o ndeni mona Karine akoli déjà ndina sa ele kolinga bi ya Karine ti lelo na abota te mais ko ba da Mateo sinyo so na felani ba ebika ke mona ya Karine esa kula puisque sa Karine est choquée même à combat papa to on ne ba produire la nyonso to luka batinde la mwana donc ça a été choqué nga mona ebindeni photo ba nola de la problème parce que c'est pas normal c'est normal pourquoi nga il y a na sali fona tele na kona situation. Et normal, si s'agit même, oui, 5 ans. Si s'agit même, il y a bien un seul ensemble, il y a venu balander le problème. C'est nini ça me dit qu'il n'a eu mon bibel à bateau qui a consulté ma sœur avant d'Akanda. Et c'est l'eau ligne pour nous avez la bombe. C'est toi qui ça ya carré. Nous t'asons qui ça ya carré. On va la bateau bon, on est fait les balles à 6 ça. Non ça. Té, lokuta. Karine en bota. Karine en bota bakosi. Au moins on avandi. Avant de passer dans un distrait. La minute on descend de côté les millions soit stigé à Karine. Soit on va mettre en cœur sans la boutou moi nzambe pour la zoyo. Ngape non tika té. Dès la salle na télé na ba prière, il y a 3 heures, il y a 1 heure. On doit na ben je na pasteur maseka et besoin. Si j'ai des prières na ngaka jango wana. Ya Karine na bota. Pardon à cause ça. Pardon. À cause ça té d'appeler Karine Alain. D'appeler Karine à la sanksi bango pamba té. Pour ba produire. Ba kopota. À la sisi bongo na nyos. Les qui n'avaient pas. Olinga sana linga kete ndio bala ina mwana mwana olanda makamba koketi te mama comportement na ye yo lakisa ke za mwasa libala uso landi comportement na ye obana koswana kana mikolo nyinshi ngamu tukiro na zo sekela na yo ke comportement na yo ezali na yo ndeko bana kana mbali na yo na ndeko yambaka ngai nzambe ko salisa ese olonga ezali pona olanda ka bosoba na ye oza mwasi akimia. On a continué la finale. On a le poteau que l'humilité précède la gloire. Maman, on a d'accord. On a coquette. A été ce que vous avez dit. Il y a comme ça, on a aillé bien. Après, si on a au moins quel autre problème. Tu pas que maman n'est qu'une en bonne ça. Maman maman ke bamba sali papa maman ke bamba sa pantalon maman ke kamusu baba na likabote so bamba ko kite na keno nzela ko zoki sango zoki sango na biso zoki sango makambo mola so be nana passe naite so ba prière na kende ke lo samba na ngai ole kende boy ezo anga na bana bituno ba kozo sala te ba moni yo mo mona miso na ke bana so ki lelo so ko na pekisite abomena lipote to boki eza passe kolanda bando te mama yo kotaki libala te ke yaka to ba mobali abandi na ko loba do ba mama ko ke tsa sele ki na na ko swana na ite to ko lelo ki alale ka mbali na linga ki yende akopena nga pete muna ka so la le falu ke lo ka problème si ko ke ti boyete ye falu ke lo ka problème so ko ke non ko kana kete
comprendre que nous sommes tableau. Nous sommes tableau parce que on a expliqué ngai. 25 ans le quoi yoni madame, to yoni maîtresse pe citoyen à pied école. Bando expliquer ngai moi ata liboso mo lakisi. Na lobby boy. Ah, té na bando na le comprendre. Yo ne pe ça score rapport pas maman. O pia rapport pas maman net sande. Non to wela ni. Non, ba démon ba ya géant. Putain, tant de choses de la biso. On se la ba démon ya géant. Maman ça les choses attendent ba démon mais pousse comme maman. Hein? On se bi me faisait nous autres non mon fils fait bon gars yo na lata na ka ba. Mais bon c'est on l'a mon aponi. Attends, ndam so tenka comme na wale otenga. Nalobi atangi komo na ndege ni na finga na kibaka te isifi kokete. Eza ya mabeo, eza ya malamu bio kuma malamu. Mama na lobi boye. Bina ba lo ba bolobi no mo na ndenge moko ya bien. Ngai ezo depend de ce qu'on a aujourd'hui, on est dans la zone mabe. Quand on est imbécile, autant que mon na ndenge ngate ko mo. Yo ba le ofia mala moko ba finga ngiye. Moni to ba dia, ce muta kotia bunta mabiso. To finga mabiso, ono sale. Meta yo mawe avant que ba fingi mto côté là zate mawe obotati coquette c'est coquette yo qui a botate hôtel misi ma bé na Facebook moto nyo sebi ka fio asa la poitrine na bien nzokande na l'hôpital o la ta mo ko sa soutien ba zoka la poitrine na bien nzoka defo bé obotati pour ça ko yo botana ndaso ya banyo ah ozo se lo bale nanda ko bale mobile kizengi oyo akobala yebi peza mobile normal aya kobala ka moto ngola ya bali atala la botite lo ngoli sone bota ya bali bongo yo ah c'est là maman c'est expliquer yo kasi bale ça va fa buta bota et faut mon évolution moi c'est ça otangi aussi ici bandi ko sala aussi ici babali ya pombo ya sur une étape yo sikina dans ya ça asili sa classe monde ezokende oh du diable l'âme de crocodile tango ko sopa batu bako mona bako loba te moi moso ko kapasi na matanga ndokinda lela koleka okomela ya na biso komela maman ko bomai ke ko bomai pour mtabota kati maman Bolo sala mo se ya ah ba se ya o bolo nya o de nya wa so ngaye mama ko de la te ko ta sama mi se de pardon moi na pardon ko de la te mama na sa facile mama pardon ko lo ba pa mbana yete mama ko ya ko be pardon ko de la te mama ko de la te de bisanga ya Ai na bima zanga mpe ko so bini ko so na la nosi masima ba jo finga o zanga bima mte boso maman qui me fait nina ngana zo bima o ke so ma crédit na ko la nosi masima na fima utaye abala azalaki malamu na basemeki na ye me sikoyo basemeki babalukela ye osala bon poignet bonjour pour y voler qui la cuisine là quand il moko neti nazala na so courage en bien te donc important atolanda atolier ebi kosala nga mabe karité koseka te est-ce oyebaka tozalaka mibale na famille ntango otyaka elongi ya mawa na ozwi liboko ntina mitambo oyeba nde esalanga yo mpa nayebi te so epa bakitisa nzambe likolo na koyokezwa na pikolo nzambe nakitisa ye likolo akota na makambo na yo na oyebi kosukisanga mpa mayele na makambo na oyo ya kobota sukisanga mayele ata kutu kozina biso presque tozalaka nde na ndako wana mama azokoka kosupporte comportement na yo te okomila akoma oyokana mpasi na motema mpo akare okoma opesa biso mpasi kotala elongi na yo tokoma oyoka mawa parce que bokabusa makasi eza na ndenge ya mabe te esakaki baproblème ekomelanga nazostresse nanga motu te stress eza yanga moko naomona awa donc ezaka mpasi moni coquette akozani mpe na raison par rapport à mam oyo ekutana na ngai parce que soki lo nazwi zemi coquette oloba te ana raison bapesa bilo nyonso totikala na elo ata nyongo elo te batikala ata ya mungwa te bosenga saki moko ala apesa 3 saki bosenga 2 super apesa 5 super bosenga 1500 apesa 2500 alors so nango bota te donc il faut ça capacité nakozana esengo tete ya olamba fufu na nango te
so na lamita mso mona lia kaka tamso tsebloka banzo lia boy mona ka tiki na courage wala mba kutezala asute ça passe ma Maman to tika onda kuma komi ato yi maso mususu mama et comment on a si j'ai mon coca et ma maman pour bota na yo dona makambo nga kuna yeki no poto so na yo na mo atande ni su no mbeta mo sute donc on décourager ngai le bana za problème ba signaler ngai kaka kana ba de pouvoir les akutuna na tuna na kaka na kidena kutuna na ninga mususu ce ba ko yeba ba to ba salisa ka na makambo concept ba conception de ba aussi ni za mo mo simo ko mantsoni Mantoum, donc il y a traité stérilité, nyonso, au primaire, secondaire, humanité, ce qui est ça. Donc babi a traité. Na sabi na mo ba témoignage ba pesa kingai, na kende pe okutana batu oyo pe apesi ba mo bana mabota ndeza ka traité. Apesi ba mo mabota. Oui, azo pesa pa mabota. Vraiment ni bana na pila. Oui, na uti dana ndako mama ko ana bende na simi na maboko. Ah, Mantoum na kabisa. Aza koteni. Si on a ekina beto solo. S'il y a moyen, tout ça programme, ça programme tout casse, tout ça programme suède. Nous quand on a un sac, on a un sac, comme ça tout qui est camera, tout ça sous programme. Tout qui quand on a moi tala sur l'eau ni vous en quatre. Les kinangai, ma opesa ngai yana, ça me temo kita. Ça me temo kita. Tous on est programme. Pour tout qui est des cas, vous êtes maman tout publié pour respecter. Na ceux qui numéro de téléphone, na zo bengaye, on est un programme à ta lobby. Comme ça, il s'est préparé, il faut que ça fait un bain au bima. Il y a que si on a pas comme ça, on a confirmé que tout qui est à ta lobby. Oui, c'est ça la pio, ya, ça la pio. Ah, on a qui décolle le caillou, tu n'as rien qui est le caillou. Pour te montrer que nous sommes à la recherche, on n'a pas dit qu'il y a eu une coutane, so une coutane, bien, non, ça te faut pas une donne, on ne peut pas on est à mon abégaye, n'est-ce qu'il n'y a qu'une attente. Surtout là, la soupe pour manger du lobby, souvent, il a un peu de temps à faire du monde. Les boumounes, ça n'est l'eau, t'es carré. Moi, les boumounes, l'ombre là, on tourne, ok, les boumounes, et ça n'est l'eau, t'es. Aux hommes, tu aucun des cas, quand tu as procédé, tu as procédé, il est salaka. L'ombre là, on tourne, l'ombre, ben, qui est stressé, il y a une maman, aussi, là, on va il faut comprendre la tête, bien, il casse le col. Bien, étant là, il y a expliquer moi, ok, on a. Ça va. On bien gaïkas. Ah, ça va vendre la fête. Yo, ça va vendre. Nani. Comment on a dit au casino? Comment on a dit? On y met ça au casino. Il y a un bouchon, il y a sucre et vendre. Sois un yo, ben assis dans le monde. On met. Comment on a dit? Yo, on a chéri là. Tu on a vrai locoso na biso chaque jour na zanga yo eloko ematanga yango wana. On a na vrai locoso yo. Na biso sko lelo. Petit yo oche kabelo na mutu olongo na une semaine. Ya oana. Nana la sedwa zoto na yo. To Charlie Malula double dio yo. Oh. C'est là. Wa bi mbongo na ngana pesa o ya kabelo. O kabelo za nango yango ka oto lingana na otilelo ala na. Mais les choses ka wango te modèle ka o mesa piango te planto. To muyibi yo. Chérie, nga muyibi. La bi ka chérie. Yo. Mutuko na boyo so ngata situation ya 1000 fois yo o benga sushi te ozo courage. O perd l'énergie no mona te bezonga to. Quand non. Stamba. Tala. Oh, ça linga boya, o nyoko linga. O ta faire le koso o senga ba biloko pele. Yo ba pourquoi na tuna ko o ka sa o za ingénieur na vie. Poani. Devi o yo sala na nini? O to msandako. Yo, na limso na nini? Ngai na zongeli meta na nga. Muni mo sinanga depuis to sala na ye. O alo bana ko to ko fâché pesa ngata boya. Apia ka te ana mnoko kilo. Sko yo combien nga olier? Ça qui nous a, on a ça qui te poigne. On a qui a yo yeba qui dans silicone parfois on commence ça que na monter. Tout ça vous était pardon. On va changer pour na yo papa. Ah oui. Na chérie na boyo. Et puis pendant lelo, na oza na bezo pina ko tous na bezo to ça donc so para na yo. Yeba yango ata to kabwana to mona na suti. Ko ndima ko te muto bengo aspirine. Oyi. Kwani. Oni mate oza kongo bolo. Yo aspirine. Yo. Eh, après tu fais non, c'était.
Nini? Non, il va peut-être sur la salle nini après tout payer. Ah, on nous mata. Eh mata. Mata qu'on a ça c'est une politesse non mata. Mata. Bon on a passé la main. La salle tu n'as pas parlé de son ligne ça tu n'as pas parlé ba. Ah, ya on mati. Ça ni ko lo moko. Na si on le bote soudé. Ah, on va limbi sanga ni ama. Miso meko na nanga yo. On a été dans là. OK. Zoba ni ama. Chérie, parle. Est-ce qu'on va salir? Mais salir n'a fini na bosenga kini. Papa yaka na nute yaka. Malobe sala kyotia kinyana motema yango bolingo sokekei nanda yango maman mekozonga te na mon pépé chéri. Il est au melon là. Mekozonga te na mon pépé. Yves Congolo. Mekozonga te na mon pépé. C'est fini. Va chez s'il te plaît yaka non kasto bongisa te. Kiti non. Mama Benita, ayaki awa nendao. Tuzwa kitantu solo laki. Yem ta pesi na ya mwana ngana lubaki ngai mantsoni bakule. Kobotisa mwasi ezalika muke. Oyi nenguza kumona ngamantsoni boy. Kobotisa mwasi kusalisa batu ezalitas. Kokwe mama iboti mama ko. Ndatikela ngai lobi mantsoni yoza mwana maye. Tala batu ndengina butisa. So yanga isuko yo tambelo baka bukoko leka na mbo so uza na mbo na bakanga mabota na puna ni mama munga tende na sabu na kusa na mbo baka mama nyoso to bana ba ngo boti niti sahawisa to bala na kina bonzi na moko aboti mwana ko mone grayana zo mona ngati siko ata mwana te mwana ko 5 ans ma moni pa ngako izaka kambongo na yo yekutaboti mwana moko na 5 me pana yo kuzala inani mwana yayo taka yaso ndeni zabuli yakuloba kutu tuna alias ayebi mantsoni bakulele mama za kutrete meza kusala makamu za kubotisa eza kutrete bato mabumu eza kukita ndai pe na moni yo boli bumu eza la mwana tembe eza mnetfo la pesa combien? Moni balobaka ndepoi ke mama mpona kusalisanga mbongo combien iza na problème mute ndeti ngai ukuzwa 3 séances iza kulandisaka makao ka batreti mamoko iza na 500 dollars wana na kupesa ya kubaka oyo balobi kita papa mata ukuzwa yango yabimba le pesensa ya misatu nde wasa kuna yo udesime monza problème bizaka ke kuna boko c'est bon atolo bila na 5000 dollars na pia atolo bila na 10000 na pesa mais problème ezali na bota ni bana makama bila zo mona makuleza kuninga na tengo oso kina betwe bo kiti fweninga na maso awi ninga ni bana makama bila kuna pisa ya makumu. C'est bon, maman, lobi na ya, na pe so mbongo ya première tranche. Obi na pesa 3 fois. Lobi na pe so 500 300. Comme ça c'est là ba kisi na banda déjà là. La traitement na. Et lobi na kusenga mama lespe ya kisi. Muni mabuta tangu ba baza kumela ba kisi bana baza kuleka. Sokuza kulespete kaka ba kisi wana kumona mwana kumbala mako kaji mwana. Na limu. C'est bon, maman, merci. Elle attend pour du matin. Kasi mama, uko tika na bonda. Wati sumu. Kuya makulu Sika bongo, sala kuna kuko. Yabela tata watata kabela kadiza yakwe. Mama menye kubala kwa musamuno lutwe. Akatibuka nuini bilongo maladi makota kuna mbundwe au bele kwa busa muna lutwe soki na ye simbi te tika changer mosusu tika na kolela boye
est-ce que yo osangisi biloko na ngai wana babibaka bakaona pesaki wana osangisi wana babilo mosusu te nasali nayebi te soki eza soki osalinga nini na ocomprendre te nyonso kaka nasala yo nasalaki esimba esu tabiki osentir nga te nga nakomabe nayebi te omasala te lo mosusu mpo nafukamaka so selo mosusu non ozala kimia omoni yango ezalaka ndenge bobimi na ye mbala ebele ezodimine mpe makasi ya kisi oui parce que na ebande ntango osali kisi na ngai omonake traitement azoyoka toujours ka bien mais soki otango esi owumeli déjà il faut na changer au formule on a changé au formule parce que wana lokola makasi moko mosila on a changé au formule déjà kobanga sala na motema kokita mwasi azalaka na motema kokita malgré des problèmes malgré soki nini il faut yeba kosurmonter baproblème oyeba na ngai osali bien ozongi epa na nga source tika ngai nasala mosala na ngai na continue epuis kisi na ngai to na opesa otango ozobaka babiloko wana zala fidèle na moto moko osangisa ye te parce que moni mibali ebele babebisaka kibomwasi ya motu zala kimia ngai moko nayebi eloko nini na kosalela yo oke ezala lisusu na efficacité. Ma fille, yakako, kusana. Nazo sola na muninga no mwasi pa ekara na même problème ya yo. Yo et ce soir. Na comprendre si mais et comme déjà trop tard, on a déjà na retrouver joie na nga. Donc pas na ki mainga ko na yo ondo ya pa mama. Mais na minute ato tenti wana. Dazongine. Mon chéri, mon désabouego n'est pour la rédaction. Ce qu'on peut pas to ezani. Maman, et puis moi so. Quoi ça que mon bal na nga a retrouver ngati. Donc à mon ange le côté liboso na ya yo. Mais merci. Nous sommes tellement ça bolingo. Atinde nga mère rêvé, atinde papi on la sanga mère rêvé à ça que nga na retrouver seigneur. Na retrouver joie na nga maman. Mon kande na ye. Mon bal na nga boye. Azonga à travers na yo maman. Donc n'est plus mère rêvé. Et ça que on soit na teawa parce que na comprendre que kibombanda moko boye et ça qui na kati. Et ça na mutu monta na kabola mobali mais et ça problème moi nanga aspirine tika mobala munga lokola mobali na ye azongeli ye tika yo traitement na ona kopesa yo eza po oluka osala ngona mutu mususu ko compter lisu na mobali ya muninga te ou soit na kati na nga traitement bo eza bien te to bile ba komo ya pa na nga pona kozwa traitement pona kibombanda na prouver moi si boy na prouver moi si akingani on a récupéré mobali na yo ok ça traitement pona nzoto na yo mobimba pona esengo na ona ya mobali na yo et non po ozwa traitement no ke koboto na mobali ba te ngai moko na hôtel melango na olinga ngote donc limbisa ye eza be rêve ya vie et comme la nyonso on a essayé comme mobali on a déjà na retrouver mobali na retrouver sengo nanga et si ni nango tu na compter aspirine s'il te plaît ah oui c'est ça on soit na tena rabato minene oui et la façon ben oui la façon na rater na ganga ate garder silence na ukasi na sepe na silence non parce que parce na toba za la kabo ganga ndiko ikimbali za yanga yo yebi kimbali za yanga alonga pa na ndake ko na kolo ya andeni kana ndengo mais na retrouver on m'a dit na retrouver journée on a bala dans la même mission on a même mobile on a pas non s'il te plaît oh là là mais c'est quoi juste quoi et mon chéri mon chéri mon chéri pardon Fanda non c'est pas maman on va sauter on va sauter on va sauter non yo qui la quand on va sauter mais oui mais qui là parce que comment côté les est-ce que tu banana na yo mais ve boité hein franchement boité ngana za munganga na babaka ebele na babaka nyoso nazana pona kopanza te nazana pona kosangisa yo tika ye mobali wana luka mususu et puis yo pe kozwe le kwa sumbanda na ote parce que si on récupérer mobali na yo ndengo lobi soki boye awa boye pona traitement boye pona koswana te ata bokutani bobeta na kara comme si rien n'était
Ok? Donc, on a bouteille, on a mis là. On a bouteille, on a remercier. On a ça pour la loi. On a mis vraiment. Donc, aussi qu'aux femmes de valeur. Donc, on va respecter. Bientôt, tout ça pour balan. C'est une bonne nouvelle. C'est une nouvelle à madame PSRO. Je t'encourage. Ok? Je vais appeler ça aspirine. Comme ça. Oh, il y a le binaton, mon gars. Maman, là, si vous avez surpris la visite parce qu'elle a annoncé un côté, na lobaïté, na y brisque. Donc, ils ont visite moko donc. Maman, ils ont choisi na kangi mouté na bité, il faut na yakaka. Parce que nous avons maman na senga tamu kete na kanda makasi. Donc, un mon va maîtrise, autant monter à papa aller à balalet nanga, à pesa valeur, hein? Non, la maman vous allez à bobo, vous allez bien. Donc, na ko dépasser ba langage, tu na ko déborder ba moti. Maman na yeboy. Na yepo na deux choses, trois choses, na yepo na coquette. Coquette nga zana ko, jamais ko se mesurer na Karine. Ko se ba télémisi coquette na Karine. Ate na cheville Karine coquette a komate. Donc nga zana, aso somo mundo kwa koloba parce que aller aye, abale linga leki Karine, nga so pesa coquette pouvoir ya koloba na Karine. Mais coquette nga zana maman c'est l'autre. Maman to gagner temps. Loba na ngamba la. Na lobi na yebiote. Sabina yebiote. OK, nana de tournete. Raccourci. Maman pardon. Raccourci yo maman lobi. Si luka on discuter na ngako keto so na mpepe na nga. Na tempo na yo la baki benita mwasi ya pembe ko. Sylvie Poutou. Yo no sana hotel na baki benita mwasi ya pembe. Sylvie Poutou na zo. Oyo sani. Oyo na enchaîner na bassin. Karine leki na ngai. Ya. Aleki na nyo. Ngana asende. Elo mukie na okoto. Maman bala. Maman. Tala. Naza mama mosangisi, naza mama mopanzi. Biso to bali ndeko na yo yana. Soki oye koloba likambo sala na kina kina. Comme ya kuswana boye prema na yoki mawe. Croquette za mwana mokili naza. Ayebelo te. Nga naza mama, nga na sina tinga ndeko na yo. Oye kofunda makambo. Loba na na kinya. To honora leki na yo. To honora leki na yo to bwa kambo mama ngai. Mama masuki. Benita oyiba biso ozwi na ye na s'adresser na maman na yo te coquette. Na ye ko luka maman na ye ko luka o te pona na tempo na yo te. Na tempo na yo te fa mo boti na yo. Luka nga mila bele na si wapi na ye ko luka na ngape ko. Omonango. Ozoba ngate. Ngape na lobe maman pardon. Ngape na lobe luka ndo lobe ngape na lobe liyo. Ndeko no bota te. Soki ba lobe ne ko bota te. Ba rappeler to ba fingi. Apota to apota. Yes, qui pour capota ka ke ala bota place. Ai no ka lo. Bota place ni. Bota di bebe ne so bambele ki na ngani ka to. Asala ki to bate. Eh mama, na ba ye la ki ango to bunda. Benita, on na ka to. Na ti on sa ki ni. Sasa pembe mama za mo yimi to yiba. Sasa pembe ni bo ka to bunda. Baba ti na banga ni ba lo te. Yo so mtani na mkusa ndumba. O na klima ke. E ba na point on na na klima tropical. Bo ba c'était de maman bi lo te. Yo respecte maman biso. Ta Benita. Ma beto mbata bendo ya rouge. On dit ma kututé. Maman avertir bango. Il fallait qu'on mette la langue yo. Kanano ah. Tala elo ina loba na. Ta Benita. Ta Benita. Pour yo c'est que beloté. Na wati ya bembe bebe tine On peut te hier, si tu te calmer ka pona. Si tu na tesiku non, c'est calmer ka. Ah, tete tanga pa. Maman yo mo be quoi. Pas de yo ni. Betanga konda so na calmer Benita betanga. Ah, maman. O sa tricage ko. Ah. Maman ko téléphone basi. Merci maman na yo. Bambua. Mbelo na koloba. Maman ko maman. Betanga. Betanga maman na yo. Betanga.
Maman, soyez vibre le quoi Samsung na trio. Téléphone monte vibre le quoi trio. Na biso po trio ko ka mais ça. Et non ma soeur, le c'est mec qui n'a pas joué la mopa et a joué la Bonne maman. Ah, bien papa. Vas-y au moko. Oui, non, va non, tellement internet pour moi, Mickey. Ah, ma dernière connaissance là. Ah, voilà. Bon. Bien. Ça va. Comment tu as bossé na bossana? Ça comment on y est na bossana? Ah, papa. Comment on a bébé? Tu vois le bien bébé, c'est yo papa. Bibi sende na za ukanga. Comment on mshushu za baba na. Bébé c'est ça non peut faire c'est ça. Teo ya nani ya famille. Ah, Lukamba. Aya wana na za ukima ngoza ukima. To mama, uyiba binga kabasemi bantu. Non papa. Basemi bantu bazali bamwana basemi bantu bapikime batu uzumuna batoyo bazali pinda batoyo batusaka bukoko. Zoyiba. Buzali bana bubutamia. Mais uzali batu ukoma mutu ya nationalité ya mbuko to uzali kaka ya bisu ya Congo. Na bota mwana awa mais na peda ka congolaise. Bon. Ilo kubira uzayiba te ya mwana. Lero uyu buzi na mbuka ya Minderi, uzamwana alikuwa buku Minderi. No. Uzali Minderi te. Naza ukenda. Uzali Minderi te. Ngai naza mwana quartier na vandi izana mwana mwasi mukubuyi azali mutaputo Solance kuma ni Solance diata famille bi bazali na puto bande ko yiba nesi makadi yana na bangundi ya binga bangu na puto na baleka yiba bangu mususu batina diata bayaka uzomuna ka kwa muto ya zali na yikaka mwana bisu ya mbuka maternité pe asianza ngupenate kwa bi hein maternité nakumwana buyi bino uzali kwa bukumbi kwa Minderi suko itubala mwana wa Minderi suko ndani zarwana ngani nazali tata na buti mbaya na sosi abinga ngana putu na yina putu alors bana ya mikuru nyos na yiba te uzali mupende to uzali ku nini po na mona kaka mipende na nandeni papa je style za normal balata mobongo suku bisu na ndenge ya mbuka fa kutia kaliputa soki tata bukilo azali wana uza ukanga liputa kubumba nzitu pana tata bukilo akoko mona mipende nani ya mona ka bato mbuka msusu ata ilunga wi tata bukilo akoko mona muti fa bumba ilamba wi misu kaka
Isa mwana. Papa na comprendre donc ne obengi kama mpo bana makambo ya bilamba na ngabo na lati ya on te zo déranger yo. Na mona ki tu vana yo to sulula. Non papa. Soif. Na éviter. Soif na bana ukanga na chambre. Mais quand on a chambre papa désolé pour mano bongo parce que on ça bizarre. Na bado ya ki na zo koko pété donc tu vas no madok na lata mabe. Donc yo zo se plater papa bokilo va respecter on ndengini. Et ça no va se vestir nanga yo le lata ndengini. Moi non ya ki ça yote. Un point ils arrivent à busuto bien nga pisia. Mais non papa c'est spécial na ndengini non mais donc ça fait bizarre. T'es vraiment bizarre. J'arrive pas, j'en ai marre papa. Sans moi noyer papa j'en ai marre. Ngapi jane na se. Ngapi na lembi. Bila mana na tonga bongo po d'être ma bongo na tonga ndoka na peli putate. Moi no linga na bongo. Ngapi so ukanga ni putate ngapi na mikangiri na shamba. Mikanga makanda shamba. Donc moi no yaka comme ça na lembi j'en ai marre. Ngai mokakatani na Bethesda. Kisoko likantila na ngamo koloni. Morakange sokola ngai bela tambola. Vous avez science. On peut dire première qualité. L'ingangana le bakamanson bakule l'ingasala kama kama malam. O izala ki ya bad. Ya mama no li, mon lui. Bena lubi mwana batu aina bubotu aza kupesa mbong na ye. Mwana pesa no li yate. Uyinga na bengi yenga lubi ya pesa ya mali. Kalini. Oyo. Ibate kumwakisi. Sima. C'est la nyonso. Oh. Te una benja ulibata. Seki za kismo kwa makasi. No fonda. Ngai ndokite. Nano sala kandena salsa. Yeba kundo. Quel fait? Mam, moni ono. Oyo. Vel moko. Yumeli. Tata pesa ni nini? Ameli. Kumina butu, moya kumelezade, usali nini? Tungu. Yutunguli tata pasali nini? Mam, sili sakaka. Hey! Manchoti bakuleli na zubako. Babandi kulanda kamisi. Mam, pesi mbongwe tele. Funa sana likamba malamu konga pelu kumunanga sana lisusu nini? Emanda. Yakuana. Merci. Pousse à la tête, ils ont beaucoup de style. Maman, zunga. C'est là, il y a trop de deuxième séance. 6. Troisième pour la you, 3. Tata za malabuko. Yepsa tata mama tu melaka. Iso mo kumona ba mabata na sima. Kanga ye. Sabe. Mama. Yo nzembo ekobomisa yo. Ekolia yo shawo. Oh, ya nande. Depuis bayembi ozozaswa leste ozoyoka so bato mosusu te ka. Ima roulé. Nango akolaka lorsikoyo panzana sango na roula yo. Tana na na ko bien bébé biso kukamba tima roulé. Ngana roula yo te bébé. Et puis na otela ko roula yo te. C'est vrai ça. C'est comme yo tindela ki bayembi la roula. Donc kanisa makamu susu apart. Même pas. Ngamona santili. Ah! Ça m'a monté à lui pour nous limiter mon matin. Ni maman. Mulinga mona okotsa ngilengi koneka yo. Mais c'est quoi ndé osagere? Muni père na biso. Grand chanteur ya osakana te. Pardon. Ba ve wende. Vim ta pesa mo ve kinkester. Baza osala ba chana yi. A pesa. Et là, on m'a dit que tu as mis mikolo. Mais ça n'a pas de quoi faire. Bien, ça a été on a mangé un verre bazo cola. N'enga moka na bango. Si vous avez n'enga indusa, Vincent a yoga qui non père à ça la ba plan. Nga ya kana ibi se no mwana. Na usalo makamba somo. Nsenga luke. Chérie, j'en ai vraiment marre. Donc,
Non, mais la sous qui soit d'abord, c'est ta mère. Ils ont mélango, ils ont ça, non. Le soir, on a un qui soit, en tout cas, je regrette beaucoup. Je laisse. Ah non, attends, tu es maman, tu es comme tu es non. Je laisse. Non, mais la soute. Dans 2 semaines, papa, le monde a changement. Moi, je dois concevoir. Qui soit là pour nous comme ça, matrice, monte. Mais 2 semaines, elle est tombée dans 3e vie. Yo, on a tanguy déjà. Eh, dans une sombre belle, ma casse belle en bon, on se pessier. Et le mot est salami nango, dans régler nanga couteau dans. Eh, tout ça, quand ça ne va pas permettre à quand nous oser, parce que ma casse en son moto au côté. Tu continues à faire une prière, chérie, s'il te plaît. Bébé. Et puis que bon on a tout petit seulement wana on que non peut Dubaï on son peu biloko au fond peu magasin on le vend dans la bar on vend dans la tine ba air tardif. Chérie cousin mais rien n'est tout temps. Tout ça va s'arranger. Nous avons ça grâce tout comme tu que va prendre nous sonner tout mais ça nous so ça là. Nous avons favoriser les bisous à tous nous sommes. Parce que ils ont juste le temps. Ils ont juste le temps. Ok, c'est bon. Non, chérie, non, laisse tomber. Je fais là. Ok. Je fais la nuit, j'avais fait la nuit, il est foufou, il est à non, pas de foufou, moi je mange chouette foufou. Liboso ya présence ya Nzambe nakoma kokumba bonzambe na yo. Kati nanga malasi etombwami na lokito ya masa joli. Bonjour maman. Maman na yo yebsoka kena réglé. Oui. Et salité makile biminga. Kasi yung wala sa yamoni. Dong makile biminga. Suka nang kusalani. Omolo banga yango na pene bela mbongo na pesi yo. Maman. Pendant la maison de traitement ça fait maintenant combien de mois? 1 mois yango na meli ba kisi ngo ti na sisongo ti na suka na ba période na nga nyoso na calculer bien maman nyoso normal. Mais la kangi ka zemité oye songo bit etango keleka na odon e sala sous 2 mois lo bela nga 2 semaines. Donc c'est la mbona. Hey mama, bando. Umuninga matoni bakule. Nengi nasala kamisala nanga yabakisa bukoko ko. So keke yezonga kate. Uzamutali boso. Na kumona loba nanga o, tasa kumona te nasa kumimiza kubima makila. Ngaye palanga soko bimi makila te, uzana zemi. Soko uzana zemi te, uzaka kayomo. Mama, ufandisa fana. Yasolo. Ngani nasala kama kambuna ngana ndingi nalia kabambongo nangai pona yebeke na pesa kama bota. Na pesa yo libata, oya kuzonga. Sokizala kisoso ko wani nakokai kundi. Meni bata kiswani katata. Mama, fandisa fana. Mama ko bana ngana fandisa famille. Pesa ngambongo na ngomotso pesa ngambongo te. No kangisa yo. Oke sala ngaba kisala kuta, ome sami mela. Mama soki yo za kisita. Naza kisita te mama. Naza kisita ponga na pesa yo libata. Libata. Libata mama. Libata. Sasa ki libata fana so se. Fana la tabana ndenge mabata botaka. Neni ngala boti tata like kotite. Omote ki ana sens te. Mama, omoninga. Mama na yo ba ya kango pamba te yanga ozongi. Mama ngaba kisi nanga sala ka pamba te. Fozwa zen. Onusa. Zela zela. Mama to sulula to sulula. Tangu yake pona ngama ntoni bakulelo yake na polisi ete ko. Zela mama. Mbadi tabakisi na pesi. Mama ngana sayila kabakisa mpango yangu. Allo ya beni. Mais ton maman n'a pas de problème te pardon. Maman a lié un bon makasi au saranate. Dans des abos, moi quand ne boyo quand ne bokutana bilombale. Kutana on récupérer mon nga poso apesi mon nga te na pesi 48 heures na kangsai. Mama, c'est bon. Mama so tu yeke pour ka on na sa kambute. Mon na bo. On lié un bon belé to tungol singa 15 litres mo bimba. Mama, on dit on m'a dit non ça qu'est-ce qu'on on ça solo tout boti ça te no bandala mutite. On m'a dit ne mo sali bongo. Soki na ye awa. Yo tam ko ni la tradition na a jeudi. Na kuti mo na ndo support da. Mama yaka tu bandele so kisa mukoko. So kumona sibita babandelaka. Abandana yo.
nakosambusa yo wana sabo nakosambusa yo botaka te merci yo mungu mutu uza kubuta te yanga nini na kati napesi bakisi soki esipita kuzonga te kasi kende kufunda ko ngapi nafanda ona zelo zela nanu nakangisa bilanga Nous tout ce qu'on a combien de s'aimer. Dans nous, surtout là, mais ce qui devient ce qu'il est. Normal. Tinga damu te mandina kutu. Sendo ninga bina desi. Na desi. Maman elle sombo mapamba. Zonda zani escroc. Maman wapi yango? Kasi mantsoni te? Mantsoni place na mema ki Karine. Ba celle c'est pour na mamba bota. C'est pour na makamba kobota maman. Et si non te? Karine normal, c'est donc intact. Nakanisi la biso kosenga na te mabele ebeni ye nanga te tondolo nini toki rie Karine ta nausée ya mokie maman naka mutala baki so amene onka une semaine boye a ressentir déjà quelque chose dele nyonso to apesi mbongo nyonso mama totikali ate na nyongo moko te mbongo nyonso nazoyeba te explication nini opesa yo mamba bakisi obesiko bakome pele omona mosusu aleki na tv atendeli bino soki 10 milani na mesa ezeyebana te ebandeli na makolo te ye moko kutu dosi nango soki batuni ye akoyebana ye te ngai akozokele mpe mama nazotuna bien bene eske mama oyo pende ozanga batémoignage asalisa bato namonaki soki mpe elokuta soki mpe ya solo namonaki nzambe nango mpe bazosaka na molimo na biso boyetani mosusu omona alekisi batémoignage elokuta na télévision akomema mama batuna mwana ye soki abotelaki ndenge nini omona mwana ni wana 10e enfant mais ngai mutu nabotisi mama oyo asala 10 ans azobota te na munoko kaka nazobotisa bato na famille moko baimpuissant bastérile ebele na atraité bango te en tout cas ebeni mpenza penza boye toki tombeka na kula mama wana mantsoni wana atie barouge à lèvre boye aza makasi na far à jour osana ningisa ye mo eloo moko soki ayebaki douleur o leki na ngai azosouffrir azoandire chaque jour soni azoyoka kamo eloko wana kokete azoswanisa ye azohumilie na bafaçon nyonso leki na ngai akomi soucieuse nde ezalaki na espoir ebele espoir ebele nde namemi ndeko na ngai wana na mbongo nyonso oyo mobali nabimisi nzambe papa na omona nde escro te eza kobusa moto pa escro pala nsima maso ngai nayebisi likambo papa na ozonga considération famille yokuta obimana escro te bimakaki ya Karine mpenza botaka te ya solo bakisa mama ne ezalaki nango makasi ya Karine nga obota escro te eki na ngai nzambe mpo ani mpasi ya boye na libota mpo anini france ya modele Karine asali mokili nini nzambe Karine asali nini seigneur mpo anyokoma boye libondeli nini nzambe tosala mpo Karine ayo azwa mwana nzambe analelelaki yo papa opesaki ye sa mwana age nini ya 80 ans nzambe ozelaka Karine akoma na 80 ans mpo opesa mwana so nanga modeni oyo ozoluka Karine ayoka oyo natikali oyoka te papa oza likolo. Papa zonga pour la lembi na lembi. Zonga na yo. Zonga. Qu'est-ce qui se passe ici? Mais j'en peux plus. C'est quoi, Bibiche? C'est mon père? Non, j'en peux plus. Il m'énerve. Tu parles comme ça, mon père? Il m'énerve. José. Papa, qu'est-ce qui se passe? Moi, c'est tout tata. C'est bon. Mais comment ça se fait? C'est bon. Dans quel sens? C'est bon. Hé, celui-là déjà, c'est quoi, dit? Tu me vois pas? Tu me vois pas, toi?
Qu'est-ce qu'il y a? Moi, ça, Papa, c'est bon. Merci. Papa, j'ai maintenant. Non. José. Non, c'est bon. Moi, c'est maman a dit na 8h juste. Na 8h05 na beta inet na buma. Na loka sango wana ngate. Il ça maman. Moi c'est na ndima. Ngana. C'est bon. Mon nenda na kaibui na kuta samba na mikanga na samba. Temo ko bukuzungu tanga na Kongo. Zonga ke mikanga. Papa. Bizarre papa. Nazo rejoindre le plateau sur la rivière. Bibiche. Non. Tout ça va africain biso boité. Biso tout ça va africain. Mais non, ce qu'on a lobby ma belle zela mo pesa na rapport. Ce qu'on a mieux ça sert pas nous armes. Na lobby ce ba lenga otika liyo moko bano ba telengana. To kuma na kona tena. Biso to kufa na boye. Oh, papa na so ka zan doki ndenge bo solo libo na koma lobby te. Tena bona yo wa oyama. Non, faut s'excuser. Oh na deni. Papa mito zo betisa yi banda ya utala kama pende na ngai. Ona lata ka bani mabani ba system. Sonia, ça Sonia to mesa bonté Afrique. Na Afrique ata ba police ba monyo boye ba kangi. Mais ngai na za yete. Ngana za yete. Mais kasi boye bisa yi. Na boye bisa me muke lelo te. Faut s'excuser. Il faut s'excuser. Mais pas comme ça, Bibiche. Donc, ce papa n'a pas dit qu'il y a un lobby pour nous bien. Non, pas comme ça, Bibiche. Oh, il y a un problème. Oh, il y a un problème, Bibiche. Ah là. Oh, il y a un problème. Non, faut que ça ne pas. Oui, ça a été. Ah, qu'est-ce qui se passe dans ma vie? Problème. Yo mo somona te papa bina so lukaka mo etu. Bibiche, toza na mentalité mon côté bisonaï. Est-ce que je comprends? A outi ko ya ayebi lo côté ko na ye. Ah, attends. Alain. Oui, Joseph de Londres. Ça va? Oh, moi c'est bon, ça va. Et toi là-bas, ça va? Ok, dis-moi, qu'est-ce qui se passe encore? Non, prends ma tête, c'est bon. Donc, na solo la écoute ma kamuna, na solo la ma kamuna déjà c'est bon. Na zotin d'ailleurs, il pas ya mère rêvé. Ah, non, mon cher ami, bah ma kamuna na lembi on déjà, na lembi. Na ebi que vous avez un souci dans ma casse, mon cher ami, mais na meli ba kisi ya bokoko ndenge na ndenge. Na meli ba kisi ya ba kisi na biso ya naturel, c'est moderne. Donc ça ne tient toujours pas. Mais quand on nous parle, on peut s'en suite. Attends, c'est là, madame, abimsera un numéro. Ils ont un numéro de sur la pas dans la. On peut s'en numéro à me réveiller, s'il te plaît. Oui. Ça me t'assure. Bengaï, comme ça, vous ça la rendez-vous que nous avons trouvé solution aux hommes. 0041. Oui, Zéla, pardon. Allô, oui. On a un numéro à me réveiller. Donc, ce que je me réveille, tu reçois pour moi pas. Donc, oh, Zala calme, mais ce numéro, on a un ce qu'on appelle la solution. Pepe qui a les millionnaires, ça a un problème, mais à foutre un coup, on a un mandat pour nous la solution. Oui. Merci pour la gobelisha. Donc, on a un CPL à Libéla. D'accord, vous avez un numéro 0041. 0041, oui. 0041. 79 32 47 020. Ouais, 0041, ouais. 79 32 47 020. Si vous avez vete, vous avez Koumwa Papa. Koumwa Papa. Ah. Donc, bango penda ba kiss la bango eza tikotek. Côté wana alonga ba faire. Okobosa na koto ba nganga minele donki. Ye boko konde boko. Ah, mon cher, on va voir quoi?
D'accord. Nazo benga bango sikoyo comme ça na to solala bango. Ouais, OK, c'est bon. Allez, essayez quoi hésiter benga et tout de suite, soit solution comme ça. OK. D'accord, c'est bon alors. Merci. OK, merci de Londres. On a CP Liming vraiment. Boni nani Claude Colombo beaucoup de nae. Ah. Bien, on a le micro dans le sol. On a été dans le soleil, on a moissé ma bellotique nomo. Ah, mais ça va. Ah. John Diamonica. Yazo sekanga bina obota raté. Boza ba kamera ndeni John Diamonica bengingai. Oh, alendeni yozo bota té. Moi sinon wana improductif. Vraiment, est-ce que ça se passe comme ça? Hein? Boyende zalara vraiment, toza famille, toza bandeko, tokoma roi libota. Songo nazo bota té, il faut comme si j'ai à moquerie. OK. On me zate. En tout cas, là c'est permis. À suivre alors, merci. Qui ça n'a ça la penza Si. Autant mais ça la pour. Mais ça qui on décollera minouche qui fouta. Abenga qui après lui c'est bon. Copine ma ça la qui on va jouer ba qui ça mais ça la qui penza minouche qui fouta mala be tika bebe sende olange sali makasi. Mais yo pata aux makasi faut que ngaka ravita on ne sait jamais tous abattu. Oh. Ba bulo tongo rezo matuzo kita. Bon boy ko kite ko lukasu ni tenga te biso ko so boy on se comme na bino ko la chose asir zo mono ko sa so effort mena kama nanga makambo la moni nazo nanga bashida na shida nazo elobi yanga boma ngai na ebiti so amelele ngani nto akane ngai ameleni ko babani mungo ko akane matbale na mata kite ya Mathieu Kitio. Niveau matenga kitenga. No kokate. Ebe kino bima na obima mama simu kon la bitsa bila kofi. Mais asolo ça veut bien. Asolo bien makasi. Te. Asali kama musala mbongo na Ba misi basela na mbongo na bibi na o pinza so na zui ye mbongo na ngazo liango akoka nika. Ya sele ya mbongo neko. Masoli bien, ça garçon bien mais on se peine nae. Ce qui a balé dans le souffrir. OK ma. Non, OK ma. Le roi non bima, tu non roi bim passe. Il faut le qu'il a pas casse mon boy. Mais tiens, alors pour gâter. Pas bien pas pour là. Pour les gosses nigériens té. On dit que maman sert dans la pexanga. Missinzi ta maman Emilia. Et puis on a princesse qu'on risquait vite mais nga kate ti no continuer kana côté ti comme ça na kufa. Bon c'est la rada c'est arké. Comment dans un cas bon. Et donc on a bati. On a pedi na kindaki. Mazembe mundele. Mundele na ba nglibele ya yukiu. Comment on a libélé. On a cherché un million on ko bala mundele. Batu mwindi ba so la bien de mikolo ba so la kilo ba ko ba kilo. Tsika to kena tala mindele. Na mundele wana. Ile ka pire makasi. Juillet kanena tout soit abosa na nzela ke soute so isinga bien pesinga na taxi pesinga ba adresse ni nyoso États-Unis pesinga ba adresse ni nyoso abinanga chaque fois on a un problème na benga kaye mena kubuka na te ya apesa mo États-Unis ba benga kaya ya ko tshana ba benga apesa mo so ba da $40,000 mais le quoi ça non awa les mon okende kuna les mon benga na tika no yeba minele kaye États-Unis kata te nzambela ngai OK poto te États-Unis donc ka manzaka ka ba sa soin mabote ka ngata lelo solo bika to voyager lobi na tonga da lelo na mi na ki olala na se olala na se te olala na se pa voisine monsieur a on a moi quoi porte ko kanga